Vrai ou faux, Gabriel na monde ya théâtre déjà balesa ye poison? Vrai. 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 Mona Gabriel aleka na télévision koloba mabe ya Sundiata Manyata, koloba mabe ya mwasi ya C'est mon ndeko. Oui, c'est mon mwasi ndeko na nga, aza mpe ndeko na nga. Mais quand même omoni te ozalaki na Ezalaki kanda. Soki eblessaki ye, je demande pardon. Là, c'est bien. Côté Madame Sundiata, voilà. Mama CC. Voilà. Je demande pardon. Soki eblessaki yo. Oza sincère na pardon? Ouais. Oui, naza sincère. Naza problème ya motu te. Très bien. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque ngolokoto. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Tomona Gabriel aleka na télévision koloba mabe ya Sundiata Manyata, koloba mabe ya mwasi ya C'est mon ndeko. Oui, c'est mon mwasi ndeko na nga, aza mpe ndeko na nga. Mais quand même omoni te ozalaki na Ezalaki kanda. Kanda soki eye ye, kanda lere eyaka, même Bible elobi yoka kanda mais esala lisumu te. Mais bapropos ya bongo quand Mais même, biso tolekaka po kanda. Kanda soki eye, motu so akoloba no likambo boye, ebouge yo, epesi yo kanda. Ocomprendre, eh? Même yo mpe oyokaka kanda, j'espère. Mais dérangeant ba diaspora, oyebi là ozo bakanda. Du Edérangeant bango nani? Non, na bapropos quand même, bamona Gabriel mama oyo asambelaka, hein, ndenge ozoloba ngo Eh, awa. Bapasteur kutu bao bato toyebi baoswana, boyoka ngai, bapasteur ya minene oyo toyebi baoswana, eyeleka mpe na TV, pasteur oyo asalaki boye, pasteur oyo asalaki boye, baosala mpe mabe ezoleka, boyoka ngai. On peut dire aujourd'hui. Naza motu na Jésus Christ, hein. Voilà, oza Jésus te, très bien. Ah. Est-ce qu'on peut dire aujourd'hui arrangement déjà bobongisa bino na Tozalaki kutu Manyata? lobi na tournage, tozalaki bien, toseka, tozosolola, asombi dendo na ye na kwanga mpo biso tolela dendo fort, nake nazwi nalie. Mais rando etikali kaka na mwasi na ye, hein? Te, naza na rando na ye te. Soki ya na rando na nga, na rando na ye te. Nga lokwa esi ebimaki, esili. Et nga na rando te. So otie rando, otia Jésus wapi? Te, bapropos mosusu Nga soki de esi elongwe, elongwe. Eblessaka na motema Soki eblessaki ye, je demande pardon. Là, c'est bien. Madame Sundiata, Voilà. Mama CC. Voilà. Je demande pardon. Très bien. Soki eblessaki yo. Oza sincère na pardon? Ouais. Oui, naza sincère. Naza problème ya motu te. Très bien, esali biso. Nga tosali nga mabe, so nasi nazongisa, esili. Très bien, moto vérité, moto vérité toujours. Merci Gabriel, nous sommes en train de cheminer petit à petit vers la fin de cet entretien. Yo namoni olienga même temps koleka Yves, eh. Non, même pas 20 minutes seulement, hein, 20 minutes. Voilà, il faut natika yo. Alors Naza na tournage. Nazotika na ngai yo, naza na posa nde tosolola, mais il faut natika yo. Ozomona lelo bien, on dit toujours à un certain âge moto akolaka. On peut dire aujourd'hui Gabriel ya kala na Gabriel ya lelo, qu'est-ce qui a changé? En même temps maîtrise, aujourd'hui Gabriel akoma kosambela, aujourd'hui Gabriel Non, na banda kosambela kala. Yo ozolingaka na Même bandaki. ntango bino bozalaki komona ke naza monstre wana, je priais. Voilà, parce que na kala toyebelaki Gabriel oleki boye mpe aleki boye, Gabriel kobotola. Mibali ya bato ndenge ebimaki na internet, est ce que Gabriel wana changé ou bien atikali kaka Gabriel? Nga sikoyo, omoni nga sikoyo, bakanisela nga kaka. Nzambe ya mosinzo. Donc nga bakanisela nyonso wana ezalaka na makanisi. Nyonso wana ezalaka na makanisi. Gabriel nakoki na mobali na nga 2 minutes te, Gabriel nakoki omenda ndako na nga te, Gabriel nakoki kosala boye te. Ok, mutu malamu nde ye wana, mutu malamu nde ye wana. Y a pas de fumée sans feu. Te, eza kaka rôle nde eboma ngai. Barôle naza kosala nde eboma ngai. Donc rôle nde ebomisa nga. Soki oye okutana yango te, rôle nde moto ebomisa nga. Et puis nde sikoyo eloko ebomanga nde mwasi atembe. Mwasi atembe nde sikoyo moto esalaki mabe ya ocomprendre, mpo yo olinga babotolo mwasi te. Fo olakisa ye mpe ke yo mpo oza mobali. Mais ya bango ezobombana, ya nga nde ezobima. Ezobima parce que oloba, osala mpe mwa baclash eleka na batélévision pour ne pas te. Bato bazokende ba TV o bango moko baokende olela nga te. Balela na nkombo na yo. Bango sikoyo bango babomba o ngai nalingaki na ngai te. Oh, bongo olingaki te, opesaki son wana mpo nani? Ngai nde yuma na yo? Oh te, ngai yuma na yo te. Donc ye yuma te? Te, na yuma te. Elobi ebele. Oh. Ngai na yuma te. Yo, ngai nazalaka bayebaka ta nazwa mobali ebaka ta, nazwa mobali ya mama top. To wana bapire yo, se wana bavrai vrai ya yo. Oh te, soki asakani na ozwa mpe, so ameki ya ngai na ozwa ya ye. Pourquoi pire te? Soki azwi ya ngai mpe na ozwa ya ye. Pire te, pire na ndenge oza na confiance. Pire yo ozwa ya nga. Voilà, oza na confiance ya yo moko. Pourquoi soki ameki na kozwa ya ye? Oui. Yo soko erataka te? Te, tobomi nde moto, bagaita bakoli. Ya nazotuna si à un certain niveau, donc âge mpe. Tobomi moto te, âge te, nabomi moto. Mato ba mikolo nanga bayebaka ta ba mikolo nanga te, mikolo nanga baza ebele te, bamikolo nanga baza ebele. Naboti nde avant, naboti na âge moko ya avant. Famille chrétienne baninga baolongola bango bazemi, yo batiki obota. Mikolo nanga baza ebele. So nabengi ba mikolo nanga mosusu ayo ebota rankine, moyen naloba eya te, mwana aloba eza te. Bamikolo na baza ebele. Baza ebele, baboti mpe na retard, miso mpe baboti te. Comprendre, miso oyo baboti te, nga sho nde elekaki. Comprendre, mais soki naotala bana wana bakoli, fo natia mpe na se baya mibale, fo natia mpe na se. Ocomprendre ya? Voilà, c'est très bien. Neti misusu baomona lokola Geta aza âge moko na bango. Non, Geta aza mwana, Geta aza mwana, aza mwana. Me bacamarade nanga so batali ye na babisika mosusu, bacamarade na baza bamboka nyonso: "Oh, Gabriel wana Geta, ce n'est pas possible." Nga bien apuse lolo, nga asani aye kokase mama carrière, nasala nini? Apuse lolo, apuse lolo. Nzambe aza makambo mosusu asalaka bitika nakolisa mwana oyo mbango. Geta aza mwana, Geta aza mwana. Voilà, esalinga bien aujourd'hui, bana bakoli, esali vraiment bien. Et puis na bandeko baotala biso, basepeli na part na bango. Ozosekani. Gaetan TV efungwami, peut-être bamisusu bazoyeba te. Gaetan TV efungwami, hein? Gaetan TV, Gaetan Kiseka TV. Mwana afungoli déjà chaîne na ye. Bokoto, bokoto, bobeta Gaetan Kiseka TV, bosabone, bokoto. Bokoto ebele mwana Gaetan Kiseka TV. Gaetan Kiseka TV. Yeah. Ebimi, bakoto, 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 bakoto. Eza chaîne ya mwana na bino, bolaikaka mpe mwana azwaka un franc. Mwana aleki mayele trop. Mbongo na ye tokendaki kinga kati, mama Olive apesi ye mbongo na ye. Oh, ye mpe akendaki? Akendaki. Oh, apesi mama mbote, kendaki. Mama mpe azwi ta kotala ye soki alingaka aloba nini. O bogar boye, mwana kitoko boye, nayebi te soki alingaka aloba mingi, mais aleki se aleki, comprendre. Mwana abi mama nazosala mbongo na nga, nazwi, nazosala chaîne na nga. Aujourd'hui tu es fière maman de bana, donc voilà, namoni esala bien quand même, là ozoloba. Esala nga kitoko. Papa ebele balongolaki, baboyaki kobota, babima bana mike, baoluka. Ah bon? Baoya su te, je te jure. Na théâtre? Tuna Soraya te. Oh, tuna Sora, ebele bazoluka, bazozwa susu te. Ozomona le ya boti na ménopause na ye, azobatela bebe Soraya na ye na ndenge ajete. Leya Ndaya, napesi yo mbote. Voilà, c'est très bien. Naokaki yo awa na Yves Pan. Napesi Yves mbote, atuni yo à propos ya natunaki yo bongo na makambo nde toyebaki yo, hein. Et, Bamba. Voilà, nayoki Yves mpa nalobi atuni yo makambo ya ozobanga nini, ozoseka nini? Naobanga te, nga bangaka te oyo. Mama, calme. Te, mama Sese. Elombe Sese, So nabi nakende na yo. Tokolanda. Osepela nga mona osepelisa, mais nalingi natiwaka quand même. Okenda, nga okenda yo. Voilà, nalingi Na okende natiwa na yo. Oza na tournage, naboyi naboma oyo moral toute la abomaka journée. Moral nini? Voilà. Mais tozonga no rapide, maloba oyo ya mabe, balobi les paroles s'envolent mais les écritures restent. En même temps, baimage oyo tosalaka etikalaka. Lelo okolisi bana, c'est vrai, ozobeta, ozoloba bolamu ou bien ozovaloriser bana na yo, ozondima mpe bana na yo, mais baimage oyo etikalaka. Polémique euti koleka entre nani, Bellevie na ndeko na yo. Ursule. Ursule Peshanga. Yo moto ozalaka moto ya vérité, non seulement moto ya vérité, mais oyaka wana de près okabola ke koto moto ezopela, obomi moto. Est ce que ozwaki temps na moment, bien que aujourd'hui on peut dire arrangement de esalami, ozwaki temps quand même ya kopekisa bandeko na yo mibale? Te, nazwaki na pese nanga te. Otikaki moto epela nango, ah bon? Nayebaki babongisa. Oyebaki ke babongisa. Bango mibale baa bana Elombe, batravaillaka mpe Elombe. Bobomanela nini? Boya bandeko. Erreur eza ya moto nyonso, asalaka erreur. Très bien. Faut kaka kobongisa. Na makambo elekaki, nani oyo azalaki na tort, nani azalaki na raison selon Bon, Gabriel? Motu na moto azwaki part na ye. Mais mpo na ngai, nayebiki nazalaki ntango Bellevie azopekisa Jini: "Tika makambo oyo, to retire plainte." Tututu nazalaki wana, na participaki mpe nayesaki Jini mpe boma retire plainte. On dit aujourd'hui que Ursule bazo condamné, c'est parce que appel wana. Non assistance à danger. Non assistance aux personnes en danger. Voilà. Est-ce que makambo ya boye, selon Gabriel, pour esila, ezosenga nini? Parce que lelo bazosenga bomoko. Ezosenga kaka moto ya moto azwa Est-ce que conscience. lelo tozotraverse na bamaladi oyo corona, bozomona yango te, tout le temps baquerelle? Loko eza na Congo te, yango tomona monene nango te. Ah, voilà, olobi le mot très important, lokola eza na Congo te. Yango tomona monene nango te, parce que Nzambe aprotégea toujours Congo, hein. On peut dire aujourd'hui bolingo, est-ce que ezalaka vraiment bolingo, un amour sincère entre bino na bino bacomédien ou bacomédienne? Boza na bolingo, amour vrai? Ata kuna bafamille, bolingo eza kaka Jésus Christ. Ngai natutaka tolo parce que ngai alingaka famille na ngai, nalingaka bandeko na nga, nalingaka bango, nalingaka, j'aime mes neveux, mes nièces, mes frères, mes sœurs, nalingaka bato. Bon, nayebi te en retour. Eza mpe na bacomédien oyo ya yo, so na bi bayi ya yo, c'est-à-dire que baproche ou bien bapire na yo badéceva yo à un moment donné, opesi bango confiance, babalukeli yo? Bon, déception eza nango kaka mpona moto, eh. Non, esi ekomela yo na tuni? Ebele. Ok, basala yo mabe. Ekomelanga ebele. Basala yo mabe. Ebele. Mais nayebi esika na telemi. Nayebi esika na telemi. Voilà, oyebi esimba nango te. Voilà, très bien. Nous sommes en train de chuter dans l'émission Fonatika yo. Tobandaki shiti kala, Ah. mais tokoshite. Non, eza oyo tobenga yango ba petites questions. Nazali na plus de 5 petites questions ya yango moto emema biso na chute. Komona yo boye ezomema nga na formuler toujours ba questionnaire parce que ezalaki vraiment ebele ya kosolola. Mot de la fin na yo pour aujourd'hui? Mot de la fin eza te, mpo tokutana kaka. Voilà. Non, pour aujourd'hui. Mpo na lelo, Oui. napesi yo merci d'abord. Napesi, nabwaka, eh? Pas de problème. Napesi mwana nga Hervé na France, napesi ye mbote. Napesi mwana nga Gaëtan, napesi ye mbote. Napesi mbote na bato na ngai nyonso, mama Zozo na Inde, Mireille Mwanza, mama Margot Makonda, motema ya papa Jacques Ndungidi, baparent ya Gaëtan oyo baadopte Gaëtan, basepeli na ye, balingi ye mingi, baadopta ye, bayesi nga luka mwana mosusu. Bana non. Ah, famille moko eza na France, balobi en tout cas natikela bango mwana. Ah bon? Bazosa charge na ye bango moko. Ah bon? E napesi bango merci mingi. Ok. Merci na Karine, merci na Karine Manesa. Napesi mbote na Jenny Lema Kwaru Mamboka. Azala kaka? Azali quatre fois belle. Azali azotonga nini, école monene. Azotonga, félicitation na ye. Aza mayele makasi, mwana mokeme na mayele na ye ya aquarium ya mboka. Napesi ye mbote. Noela Tampo, mama na Chloé, napesi mbote na Mireille Mirakuli, napesi yo mbote. Napesi mbote na baza ebele, hein? Voilà. Baza ebele. Angèle Ameza, mama na bébé Bisou, napesi yo mbote. Napesi baza ebele tellement nalingaka bango mingi. Bafani na nga so, nalingaka bino mingi. Trésor Souve, Trésor Souve, Souvre Production, Souvre Production, maison de production na biso ye ya Trésor Souve, ekende liboso. Napesi yo mpe mbote. Napesi mbote na bandeko na nga nyonso, voilà. Bomibatela, bosambela makasi, Nzambe aprotege bino na bamaladi wana. Bosambela vraiment, bobondela, bomibatela, bobimaka bimaka te, bomibatela mpenza, maladi wana ezwa bino te. Toza vraiment na bino elongo. Voilà, toza vraiment na bino na elongo. Tokomi na suka, on va terminer cette fois-ci na eloko moko: vrai ou faux, Gabriel na monde ya théâtre déjà balesa ye poison? Vrai. Vrai. Émission esili ah, on se retrouve, bobenga ye moko, détail tozwa prochainement, détail tozwa prochainement. Merci na bandeko nyonso. Ah, vraiment eza makambo ya koloba te, mais Oh, tosuka ezalaka par Tosuki kaka bongo. Oza na posa? Non. Obakisa? Esili. Non. Merci beaucoup. Tozwa émission mosusu, tokosala badetail wana. Nayebi ke etiki bino vraiment na suspense. Bama bato Mike okati ye mpona nini? Voilà, mpona kate mpo azokende susu mosala. Tokolobela yango prochainement. Merci na bandeko nyonso tout. Merci na Peggy Bokele na prise de vie. Merci na Merveille Mampuya, Jojo Ngunda, la terre avantageuse ya Willy. Hey, Jojo Ngonda. Voilà, topesi bango te, la terre avantageuse. Jojo Ngonda, mbote ebele ebele ebele. Voilà. Ya Willy Musheni, mbote. Des millionnaires silencieux na Luanda, Kongwati Sébastien. Très bien. Napesi mbote na Gelor Kula. Na États-Unis apesa. Napesi ye mbote. Napesi mbote na Tito Mujiba. Aza na confinement, tokangami na ye awa na Congo. Vraiment, napesi mbote na Soraya Moleka, Soraya madame tolingaki mingi. Napesi ye mbote. Napesi so nani mbote te ko Nzambe? Na Afrique du Sud opesi banani? Afrique du Sud, Trésor Pupanga, napesi yo mbote. Napesi mbote na Bibish BBC de Jobourg, napesi yo mbote. José Maïta, motema papa Guilin, napesi yo mbote. Totikali kaka biso mibale. Vraiment, vraiment, napesi yo mbote ebele. Bacombattant nyonso ya Afrique du Sud, napesi bino mbote, mbote ebele na bino. Na Napesi bango États-Unis mbote. Na profite napesa masa na nga Mister Versas, Prince Yaweli, kota azali Mister Versas, napesi yo vraiment bambote. Et sans oublier na Gauthier Mascotte, l'ingénieur de banque, l'homme idéal na kati ya Londres, mode confinement. Merci Gabriel. Merci beaucoup. Un réel plaisir ya koyamba yo lelo. Nasi masolo mosusu ezali, tokosolola Merci. mpona toéclairer opinion na public oyo balingaka yo. On se retrouve prochainement pour un nouveau numéro. On se dit bye bye. Archevêque, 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 aleka moto nyonso. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, lokoto. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.